message na kata activité oyo ezalaki 3e jour ya séminaire na biso ya activité nini nzambe azalaki kotal sangai nazalaki na kati ya mabondeli kolala na kati na biro na nga na butu nazalaki kobondela nzambe eloko nini nzambe kotal sangai na ye komona bien-aimé dans le Seigneur likolo moyi makasi zobeta me na kati na mabele nazali komona mabele ebale monene na kati na mabele na moni ebale nzambe likotal sangai mboka ya Congo na moni mboka ya Congo Naye komona mboka ya Congo ebale monene fungwami na katikati ya mboka Congo eleke traverser ebandi na ngambo ya Brazzaville ekeitino na ngambo ya mboka Matadi nazalaki komona kata ndoto naye komona susu ebale mususu euti na ngambo ya este ekabwani eleki na ngambo kote ya Angola alo nazalaki komona na moni RDC zalaki lokola séparé na katikati na moni mai et nangamu nangamu zalaki ba parti ya ba pays ba parti ba pays bien séparé mais na mona ke ango zaki séparé na trois morceaux alors je me demandé na kati na ndoto na ngai nsambe ayebi singai mosali na ngai makambo yo zali komona esengeli bo ba kobonde la makasi pona mboka Congo esengeli yebisa mwana nzambe nyoso wala li congolais oya la li crete to croyant na kati ya mboka Congo ke sengeli to bonde la mingi pona mboka na biso parce que zana esprit moko ya division oya préparé na kati ya mboka oyo nzambe kotel sangai na moni mai ekaboli mboka mai ekaboli mboka na moni koto morceau ya mboka koto parti ya mboka kuna parti ya mboka leko mona mboka ekabwa na trois parties alors nzamba zolo bana kata ndoto mosali na ngabondela makasi bondela makasi pe benda bana na ngai pe peuple na ngai matoi ete bo bondela makasi pona mboka Congo parce que eza na préparation moko oyo ko la provoquer à partir à monde des ténèbres pour na nini nazali ko tuna nzambe pourquoi préparation ya séparation ya mboka Congo nzambe alobeli nga na kati na ndoto que Congo ozali komona ezali mboka moko béni ezali mboka moko ya na bozwi makasi ezali mboka ya nzambe ezali mboka pe ya basala na nzambe mais tala projet ya satana satan azolinga lolenge koluka lolenga kokabola mboka Congo pote monguna satana ayeba na kuagir makasi na ye opoze mutuna na kati na ndoto nzambe pourquoi monguna aliko kana kokabola mboka Congo nzambe kwebisanga yete kasi yo zali komona te soki bomoko ekoba na kozala na kati na mboka Congo soki unité pe union ekoba na kozala na kati na mboka Congo ke mutu nyonso azali congolais akoda la pensée moko akoda la initiative moko akoda la orientation moko wana congolais akokoma de plus en plus très fort alors nzambe bisengaki ke manœuvre nyonso oyo ozali komona o diable azo préparer po te bakabola mboka Congo ezali po te bakontinue komanipule mboka oyo ezali ke monguna akontinue kodétruire kosala makambo ya mabe na kati na mboka Congo yaya nazoloba eloko ebangisi nga makati na kati na ndoto mais on avait prié avec les hommes de Dieu on avait prié avec les serviteurs de Dieu mais nazali kotransmettre message oyo epai na yo mwana nzambe et pas na yo serviteur de Dieu et pas nos servantes de Dieu que to lembate kobonda pona mboka oyo to prier pona mboka oyo parce que la volonté en nzambe pona biso que to bondela pona mboka bisika biso tozali pote bolamu na biso ezo dépendre na kata mboka Congo ya na zala ka soki na moni message te na lobaka te mais message oyo e bangi singa makasi e saliete na garder yango te na transmettre ngo na mwana na nzambe nyoso na musana nzambe nyoso que ozana na responsabilité ya ko prier pona Congo ozana na responsabilité ya ko prier pona ba koza mboka ozana na responsabilité ya ko prier pona mboka na yo ata okenda Europe ata okenda Amérique okenda Asie Océanie partout
Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesimilombo tena kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour nous présenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté o fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki. To pe ça qui avance mais ti kalindambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune na rompengaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai. Pour la bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi ko zwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na nzela te. C'est difficile ya osala nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo pour na loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza ki sensible pe baza na motema bosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste aveni comme on ngo eza marin numéro 16 numéro téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyoso yo ba ko assister biso. Shalom, shalom et bien-aimés dans le Seigneur. Que l'Éternel vous bénisse partout au besoin dans le monde entier. Na Asie, na Europe, na Océanie. Tika Nzambe, na Lola, apambola bino makasi. Liloba na Nzambe, ezo loba. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde pour trouver grâce et pour être secouri dans nos besoins. Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de tout ce qu'il cherche. Voilà tout, s'approcher le soussou, liboso trône ya grâce en Zambé, nanzela ya émission nabiso. Parlement céleste, où il est à chaque fois, na katia EHP Media, Bisika, Nzambe, Alobaka, Nanzela, Yabasalinaye. Voilà sans plus tarder, bien-aimés dans le Seigneur, c'est votre humble serviteur, le prophète Richard Nim, autrement dit la machine de l'Éternel. Pourquoi Tolobaka, la machine de l'Éternel? Parce que ils allient bende, ils allient instrument, où Nzambe, ils allient co-utiliser. C'est pourquoi la machine de l'Éternel, machine va utiliser Rango. Que l'Éternel vous bénisse. Les soussous, nazana message oyo Nzambe apesingai oyo salete toye bana komona na les soussous bien-aimés dans le Seigneur. Na lobaka meti fois présence ya prophète Richard na kati ya parlement céleste na kata EHP Media ezali par rapport ya message oyo Nzambe apesaka. Soki Nzambe alobaka alobite toko le kapete. Mais soki to moni elongi na nga susu liboso na émission oyo yaya seke ezana message ya Nzambe oto eko pesa. Na yango Nzambe apambola yo papa, Nzambe apambola yo mama. Message nyoso e concerné corps du Christ na lingaka te esuka kaka na église na nga moko beto linga komé mango na église e corps du Christ ya monde entier. Yangwana toleka kanakati ya EHP Media. Que l'Éternel vous bénisse. Mais avant de commencer, et sengeto bana ko banda na zela, ya lo sambo parce que Bible ezokoloba. Avant toute chose, faites toutes sortes de prières en esprit et en vérité. Wana tozo bonde la pona to bana ko partager message au Seigneur. Ayibana ki ko pesa biso na kati na mabonde li na biso. To sambeli, Éternel Dieu notre Dieu de tout puissant, le créateur du ciel et de la terre, nous te rendons grâce, Seigneur, pour ces moments.
et pour cette occasion que tu nous accordes encore de nous approcher devant ton trône pour parler de ta part, pour transmettre ta volonté, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Laisse que ce moment soit un moment béni. Laisse que le Saint-Esprit nous guide, Seigneur, de tout ce que nous allons parler. Que l'Esprit de Dieu puisse circoncire nos lèvres. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, je m'oppose contre tout esprit maléfique, tout esprit satanique qui ne te confesse pas. Au nom de Jésus-Christ, que ça soit renversé dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Voilà, shalom elisusu, nzambe nalola apambola bino makas, nzambe apambola bino, papa Nicolas nzamba apambola yo, papa Jambou nzamba apambola, maman Foura, que l'Éternel vous bénisse. Voilà na uti koloba pona kobanda parce que télévision ezali ngonga. Soki na s'approcher lisusu na kati na émission oyo babengi parlement céleste, liboso ya chaîne ya EHP Media, vraiment par rapport ya message on nzambe a pesingai Mukolo ya lobby bien metoza na kata activité toana activité ya 14 jours toana séminaire ya 14 jours yeza la bino bat bolanda kabiso na Congo yeza bino bat bolanda kabiso na Afrique yeza bino bat bolanda kabiso libanda ya mboka nzambe ya na prophète Richard apambola bino makas nzamba pambola bino bo continuer ko soutenir œuvre oy nzambe akutanga te ko continuer ko pambola bino. Voilà. Et lokoni ni e na ko zwa lokola message na kata activité o ezala ki 3e jour ya séminaire na biso ya activité nini nzambe ezala ki kotel sangai nazala ki na kata mabondeli kolala na kata na bureau nanga na butu nazala ki ko bondela nzambe et lokoni ni nzambe kotel sangai na ye ko mona bien-aimé dans le Seigneur likolo moyi makasi zo beta. Mais na kati na mabele na liko mona mabele ebale monene na kati na mabele na moni ebale nzamba liko tesa ngai mboka ya Congo na moni mboka ya Congo na yeko mona mboka ya Congo ebale monene fungwami na kati kati mboka Congo eleke traverser ebandi na ngambo ya Brazzaville ekei tino na ngambo ya mboka Matadi. Nazalaki komona kata ndoto na ye komona susu ebale mususu euti na ngambo ya este ekabwani eleki na ngambo kote ya Angola. Alo nazalaki komona na moni RDC zalaki lokola separe na katikati na moni mai e na ngambo zalaki ba parti ya ba pays ba parti ba pays bien separe. Mais na mona ke ango zalaki separe na trois morceaux. Alo je me demandé na kati na ndoto na ngai nsambe ayebi singai mosali na ngai makambo yo zali komona esengeli boba ko bonde la makasi pona mboka Congo esengeli yebi sa mwana nzambe nyoso wala li kongole wala li krete to croyant na kati ya mboka Congo ke sengeli to bonde la mingi pona mboka na biso parce que zana esprit moko ya division oyo préparé na kati ya mboka oyo nzali ko tel sangai na moni mai ekaboli mboka mai ekaboli mboka na moni koto morceau ya mboka koto parti ya mboka kuna parti ya mboka leko mona mboka ekabwa na trois parties. Alors nzamba zolo bana kata ndoto mosali na ngabondela makasi bondela makasi pe benda bana na ngai pe peuple na ngai matoi ete bo bondela makasi pona mboka Congo parce que eza na préparation moko oyo ko la provoquer à partir à monde de ténèbres pour na nini nazali ko tuna nzambe pourquoi préparation ya séparation ya mboka Congo. Nzambe alobeli nga na kati na ndoto ke Congo ozali komona ezali mboka moko beni ezali mboka moko ya na bozwi makasi ezali mboka ya nzambe ezali mboka pe ya basala na nzambe. Mais tala projet ya satana satan azolinga lolenge koluka lolenga kokabola mboka Congo pote monguna satana ayeba na kuagir makasi na ye kopoze mutuna na kati na ndoto nzambe pourquoi monguna aliko kana kokabola mboka Congo nzambe kwebisanga yete kasi yo zali komona te soki bomoko ekoba na kozala na kati na mboka Congo soki unité pe union ekoba na kozala na kati na mboka Congo ke mutu nyonso zali kongole akoda la pensée moko akoda la initiative moko akoda la orientation moko wana kongole akokoma de plus en plus très fort. Alors nzambe bisanga ke manœuvre nyonso yo zali komona o diable azo préparer
pote ba kabola mboka Congo ezali pote ba continuer ko manipuler mboka oyo ezali ke munguna continuer ko détruire ko sala makambu ya mabe na kati na mboka Congo yaya nazolo ba eloko e bangi singa makat na kati na ndoto. Mais on avait prié avec les hommes de Dieu, on avait prié avec les serviteurs de Dieu. Mais nazali ko transmettre message oyo et pas na yo mwana nzambe et pas na yo serviteur de Dieu et pas nos servantes de Dieu que tout les mbate ko bonda pona mboka oyo to prier pona mboka oyo parce que la volonté en nzambe pona biso que to bondira ka pona mboka bisika biso to zali po te bolamu na biso ezo dépendre na kata mboka Congo ya nazala ka soki na moni message te na lobakate mais message oyo e bangi singa makasi e saliete na garder yango te na transmettre ngo na mwana na nzambe nyoso na musana nzambe nyoso ke ozana responsabilité ya ko prier pour na Congo ozana responsabilité ya ko prier pour na ba koza mboka ozana responsabilité ya ko prier pour na mboka na yo ata okenda Europe ata okenda Amérique okenda Asie Océanie partout où on se retrouve. Mais tu dois savoir que un jour problème ya Congo est concerné yo to bonde la pona mboka na biso ndeli kamu nzambe atali singa bien aimé dans le Seigneur ko bosanate que Jean 10:10 et doloba le voleur ne vient que pour dérober égorger et détruire mais moi Jésus je suis venu afin que mes brebis aient la vie et que la neige en abondance yaya ezali mission ya nzambete ezali posa ya nzambete que Congo tam sur lobi lobi et kabwana que Congo tam sur lobi lobi et de la diviser mais projet ya diable projet ya munguna ouali ennemi ya Congo posa na ye ezali ke mboka o ezala nini et kabwana na yango ko ba komona ba ko ba na kokosa esprit ya division na kata ba autorité ba ko ba kokosa esprit ya division ko banana ba autorité likolo o ba élevé en dignité tina biso peuple o mona inimitié moko makasi o ekoza na kat na mboka na biso kuna nde makambo yo e ko luka vraiment e provoquer division to séparation ya mboka Congo mais nous sommes là pour prier nazana minga kolobate mais nazali ko benda mwana nzambe nyo somato yaya que ozana responsabilité ya ko prier pour na mboka Congo yo mutobeti le bakuma lamu ya ko landa le prophète Richard na kata émission oyo nzamba nali ko senge pa na yo ozala mwana nzambe ozala musana nzambe ozala même osambe la kata yaya tango nyo sozo lala ko bosa te ko sambe la pona Congo parce que liboso tozo kende yaya bipato uti nde to yebi mais bipato zo kende to yebite mais nzambe déjà azo ko annoncer makambo zo ya parce que sont des choses oyo ezali ko ya mais loko ya toza ba sakoli tozali liso na nzambe tozali monoko na nzambe nzamba lobaka avant même 2 ans 3 ans 10 ans que likambo ne salem mais biso yo likambo e concerné biso que to bonde la yaya to prier so likambo ya boy mama tamu susu okozwa conscience ya makambo na lobo mais yeba que tamu mboka Congo so ki par exemple eza divisé eza séparé tikana ye bisayo yaya e kokoti sa bulu ye ke na kata mboka oyo trouble ko le kame mama kamoto yo kana est trouble to e ko le kame mama kamoto yo kana na ba Rwanda alo to sambe la mingi bato ba kokufa ko bomana e ko zala ko sala mama ba e ko zala ko te kana e ko zala kimbanda e ko zala yango na bible zo ko loba que pour l'amour de Jérusalem na yango nde zoyo katango liloba na nzambe ezoko loba que pour l'amour de Jérusalem je ne me tairai point pour l'amour de Jérusalem je ne prendrai point de repos jusqu'à ce que son salut paraisse comme l'aurore alors moi na nzambe pote yo oyeba ko bonde la pona mboka na yo peuple de Dieu pote bonde la pona mboka Congo peut-être aux Zalandais, Nabolingo, Yamboka na yo.
ce qui on a bolingo ya mboka na ote même attendre de transmettre message dans musus oko s'en foudre tant oko la s'en foutis na kada message mais message nzamba permettre que oyoka yango de nous devons nous unir pour prier pour notre pays et le Dieu de paix sera avec nous et ma projet onyoso ezali a diable va vous préparer pour na mboka Congo dans notre temps mboka Congo ezali pour na ngai na yo ya mboka oyo ce qui va tout basate ou na importance te mais loko la tozali ne va do benga go un pays ya Congo ya ngwana to bonde la ponango nous devons prier parce que la prière du juste comme dit Mukanda Jacques la prière du juste a une grande efficacité li bonde li ya moyenge bene ezala kana nguya makasi zana makasi to telema to bonde la ensemble na lola akozanga te ko pambola biso akozanga te ko battre la mboka Congo akozanga te ko battre le peuple congolais dans le nom puissant de Jésus-Christ nzambe na likolo apambola bino bi panyo sobolandi biso ezala ozawap en Amérique en Asie partout dans le monde entier que le Dieu du prophète Richard te bénisse soit béni au nom de Jésus que la grâce de Dieu soit reposée sur vous dans le nom puissant de Jésus-Christ même yom to na problème ya malade tika guérison et accompagné yo yom to na problème à mikanda nzamba kota likambo na yo pe au bon de la nabiso na kati ya 14 jours oyo nabi ke nzambe akoba ko justifier yo zamba koba ko kata sembo ya bomo na yo nzambe na lola pambo la bino voilà mon numéro yangwana za affiché na écran na yo lali plus 243 89 87 59 834 plus 243 89 87 59 834 c'est le numéro du prophète Richard. Que l'Éternel vous bénisse, Père céleste notre Dieu, nous te rendons encore grâce pour na nyoso siliko tsakatina biso pour na ko transmettre na peuple na yo zamba lola tika message oyo et édifier, éclairer, et fortifier et encourager au nom puissant de Jésus car il est écrit toute écriture est inspirée de Dieu utile pour enseigner, corriger et convaincre dans la justice. Soyez bénis dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse. Zamba pambola EHP Media. Zamba pambola mama EHP EHP. Zamba pambola papa Dede na sima ya kitala tala pe ba sali nyoso ya EHP Media. Zamba na likolo apambola bino makasi.